Coucou, coucou, bonjour. Je euh, ben bah congolais, je ben de bah noir, bah surtout bon, problème je maison de repos, maison de repos, les tarée dans la louvière. la maison de repos, ça fait deux semaines que je suis à la bisso, ba masque. Ba masque,

il n'a kende na maison de repos parce que babito sunga to fa na banda ko to kende ko sata sala to sala pendant que toza exposé peuple ba peuple nzambe tala to sambela la tu babi même batoba hôpital ba ba na ba hopital biso ba no bozo monande ba zo de biso c'est mieux to fa na banda ko ba nalobi na a ba mwindu parce que ba o ba koyoka to ba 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 interpréter bo interpréter ba na banda ac nde tokokende kuna toza dejà ontamine toza dej kontamine toza dej maladi lsu nzambe aza koépargne biso tozoyeba te don tzwa tokendelisu na bahôpital te tokende lisu kosala te tofanana biso na bandao pac tokokufa ooa b nai doc baoza bamaske oyo eza protége te bapesa biso toza na onna bino boyeiosa simba ya akoluka soloana akoluka sala boy donc toza panda deux semain d sen tokozala biso baoteste biso sad doyond aotte biso soki bino pe ba na bahpital to bisk bobapoaotte bino bende b binobonbana bandau parc baza na besoin báboma ba batu nyonso bamindele baza na chance na bango bazotraite bango mai biso mpona kotraite biso bazozwaka biso bazodebranchaka biso tozozala debranche bandeko to na ngai tofandana biso na bandaac maadioyo ezaaooyoeoo

tomilengele bandeko na ngai sutu biso bato mwindu soki mashine etikali moko bakopesa mondele yo babomi yo bazotala agetek oza na 20a oza soki ndeni nɔnonɔnɔ bazoboma mpe maladi wana ezoboma biso toza na biso balingaka biso te biso batu mwindu tozalaka mitema malamu ata bye bayebisi binoke danger ezali ya te tosunga kaka botika tokokufa tokozila